Alléluia. Jesus is alive. Yesu azana bomoi. Hallelujah. Amen. God has promised. Zambe azana ba promesse. And he spoke it. Pe azali nzambe alobaka. And he said Alobi. That this year Ane oyo. Is going to be a new year. Izali mbula ya sika. A year where God is going to make a way. Mbula oyo zamba kosala nzela. Is going to do things that we never see before. Akosala makambo na tomona te. That's why wherever you are, just bow your head. Yango na senge shikozali. Bend your head. Mutu na yo na se. And we are going to pray. Toni kobondela. Lord, our Father, we just want to say thank you, Jesus, for this time. Thank you because we know, God, it's not by accident that you gather your people in this very place. We worship you, we praise you, because we know Jesus. Because the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And in the beginning was the Word, and everything has been done by the Word. And we believe, God, as you're going to use me as an instrument for your glory. Let this word be not my word, be your word. Let the Holy Spirit speak through me so that your people may receive what you prepare for them. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. As I said to you today, it's a new beginning. I promise that we are going to teach in English now. So today is the beginning. Today I'm going to talk about something very important. That things maybe you hate me speaking about. You hate me spoken about. I'm going to talk and I'm going to share with you about something which is very important. This thing is one of the principles of the divine that the God has installed in the church. That things, brothers and sisters, without it we cannot live in the way God wants us to be. God has got his intent, has got his mind, which is very different to our minds. That's why I'm going to talk today. I'm going to show you about the covenant. About the covenant. And the covenant is something I'm going to define as a contract. But this is not like a contract that you and I can have. But this contract is completely different. In which way? That's what we're going to talk about. But before I go to the point, let me just explain to you something that God has put in my heart. To share with you about what God called church. Church, as you and I know, church is literally come from the word ecclesia. And ecclesia was what we call the assembly. It's like what we call the modern time of the parliament. But to be a member of church, you must be selected. And you must be competent. You can be selected from all different backgrounds. But your goal will be to rule over the
government. Mais bakopona yo pote yo comme ça You gouvernement. will be like an ambassador Okozala lokola ambassadeur. representing a nation. Moto oyo azo représenter mokili. So be a member of ecclesia. Pona kozala moko na kati ya lingomba. You must be selected. Esengeli bapona yo. It was at that time that Jesus Ezali na ntango na Yesu. borrowed that word. Borrow. Ete ya solo azwaki liloba oyo. He wanted the people of that time Alingaki bato ya ntango wana. to understand about something was a mystery. Bayebe eloko ezalaki lokola mystère. A mystery, brothers and sisters, Eloko babengi lokola mystère something elobeli. that's been hidden. Ezali eloko ebombama. You cannot comprehend Oyo koyi kososola na mayele na yo without te. the revelation. Yango babengi lokola mabombami. The mystery of church Ete mabombami ya lingomba. was something that the ancient time, Ezali kango ebanda ntango na kala. the Old Testament was not, they didn't know about the Hebrew church. Na bondeko na kala bayebaki yango te. It was a mystery. Ezalaki eloko ezalaki mabombami. But the church appeared in the Bible, Bete lingomba na kati na liloba na Nzambe. appeared in the Bible, Na kati na liloba Nzambe balobi lingomba elakisili. appeared in the Bible, the New Testament. Ete balobi yango na kati ya bondeko ya It was sika. something that the Jesus himself revealed to his people. Eza eloko oyo Yesu ye moko alakisi na bana na ye na Revealed to his apostles alakisi na kati ya bantoma and they revealed to disciples. mpe na kati ya badisiple. And they said church Alobi lingomba is like a metaphor, a body. eza lokola nzoto, It is like a marriage. eza lokola libala. So, brothers and sisters, Ndeko na mwasi mpe mobali. come back to what I was telling you before. Soki tozongi na olobaki liboso, That the church lingomba is a selected place eza esika baponaka, where the people have been selected. esika baponi bato. If you are now a member of church, you Soki nga na yo tozali moko ya lingomba, must be glad. esengeli ozala na You must esengo, be happy. esengeli osepela Because you've been selected mpo te baponi yo to be a member of church. ozala moko kati ya You lingomba. must rule. Esengeli You okonza, must govern. esengeli That's okonza. what the Bible says, Yango Bible elobi that we are priests, tozali we baprince, are king, toza baroi, we are high priests, we are, sorry. tozali banganga nzambe, So we are priests, tozali we bakonzi. must reign, Esengeli we tokonza, must rule. esengeli I tokonza. want you, brother, sister, Yango na nini ndeko na mwasi look at mobali, your brother, sister opposite you, tala ndeko aza na ngambo na yo, tell him loba na ye, or tell her loba na ye, that you've been selected to be a church member, baponi yo mpo tozala moko kati ya lingomba. that you are a privileged person, Ete ezali eloko ya malamu that mpo you na are yo. a very important person, Ozali motuya, that you are a priest, ozali prince, that you are a king. ozali roi. I want you, brother and sister, to give a round of applause in the name of Tobetela Yesu maboko mpo na yango. elected Mpo te aponi biso, to be a priest and king, tozala bakonzi baroi, to govern on this year. tokonza kati na mokili As oyo. the brothers and sisters, Yango ndeko na mwasi mpe the mobali. church is a mystery. Elingomba eklese ezali You mabombami. do not understand that mystery. Soki bato basosoli mabombami yo te, That's how problems comes in the church. nde esika makambo ekotaka na lingomba. Church is a body. Eklese ezali nzoto, Church is a body. eza nzoto. Church is a government. Ezali lokola gouvernement. Today, like we live in, Lelo lokola tozali kovivre in this boye country of England, na moko ya Angleterre. when the Labour Party is divided, Labour Party is divided. Wana toza komona baparti politike eza divise. The British people Ete me li peuple anglais doesn't like a governor who is divided. balingi gouvernement oyo eza divise te. They like a governor who is united. Balingi gouvernement moko eza kati na They maboko put their trust on that government. mpo te bapesa confiance na bango kati na bango, They will make a good decision for their country. mpo te bazwaka badesizio malamu mpo na mboka na bango. That's why Labour Party is in trouble now. Yango parti babengi lebe eza kati na maproblème The people are fighting each other. mpo te bato bazobunda na moko na moninga. And as you're fighting each other, Ntango tozobunda na moko na moninga, you cannot sustain the pressure. tokoki moyen te kolonga oyo ezali momekamo, You cannot leave. tokoki moyen te You kovivre, will die. tokokufa. That's why the church Yango lingomba is a government. ezali gouvernement, People must be united. esika bato bazala bomoko, Be united front. mpo te soki bazali bomoko nde eza Not makasi. to your brother, not to fight your brother, Esengeli te tobunda na moko na not to moninga, fight your sister, kobundisa ndeko na mwasi te. but to be united. Esengeli tozala bomoko. It is one of the principles Yango ezali moko na mobeko that God
bosama lingeza la kati na That's lingomba. why, brothers and sisters, Yango ndeko na mama sipe I mobali. just emphasize this Yango na lobi kaka boye. before I go to the point. Fote toke ne mbala moko na le Then mama we ni kapo. go to the book of Ezekiel, Lelo tokoloba na mokanda na chapter Ezekiel. 37. And I want someone to read it. Pe na lingi moko atanga yango. Are you with me? Bozakati na nga. Do you understand about the church? Bozolande na tina yelenge na lobi lingomba. Hallelujah. Amen. Ezekiel, Mokanda na Ezekiel. 37, from verse 1 Verset 37. to 12. Now, Kobana, chapitre 37. Kobana na moko. to 12. Kino na zomi na mibale. Ézéchiel 37, 1 à 12, parmi tout pour eux. La main de l'Éternel fut sur moi, et l'Éternel me transporta par son esprit, et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux, tout autour, et voici, ils étaient fort nombreux à la surface de la vallée. Amen. Et c'était complètement sec. Il me dit, fils de l'homme, ces autres pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur éternel, tu le sais. Il me dit, prophétise sur ces eaux, et dis-leur, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, à ces eaux. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit, et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs. Je ferai croire dessus vous de la chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez. Amen. Et vous saurez que je suis l'Éternel. Amen. Je prophétisais selon l'ordre que j'avais reçu. Et comme je prophétisais, il y eut un bruit. Et voici, il se fit un mouvement. Et les eaux s'approchèrent les uns des autres. Je regardais et voici, il leur vint des nerfs, la chair pure et la peau est couvrie par-dessus. Mais il n'y avait point en eux d'esprit. Il me dit, prophétise et parle à l'esprit. Prophétise, fils de l'homme, et dis à l'esprit, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Esprit, viens des quatre vents, souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Je prophétisais selon l'ordre qu'il m'avait donné. Et l'esprit entra en eux. Et ils respirent vie. Et ils s'étaient sur leurs pieds. C'était une année nombreuse. C'est une armée nombreuse. Très nombreuse. Il me dit, fils de l'homme, ces eaux, c'est toute la nation d'Israël. Voici, il dit, nos os sont desséchés. Notre espérance est détruite. Nous sommes perdus. Prophétise donc et dis-leur, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'ouvrirai vos sépulcres. Je vous ferai sortir de vos sépulcres. Oh mon peuple, et je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Amen. Amen. I want you to hear me carefully. Na lingi yolanda ngai malamu vraiment. In this book of Ezekiel, Na mokanda oyo ya Ezekiel. first of all, let me just literally give you the meaning of Ezekiel. Tika liboso na limbola eloko nini oyo balobi mokanda na Ezekiel. The name of Ezekiel. Kombo ya Ezekiel. Ezekiel means Kombo ya isi God will strengthen. Nzambe ya kopesa na makasi.